na kosenga na biso nyonso ba politiciens ya ozone ba ancien o ba monani te na mululu oyo eza mawa mingi na kosenga po basalaki communiquer mais bamusu ba monani awa te na kosenga mbala sima biso nyonso tomonana mingi na mbala sima to kosenga pe na mululu oyo ya le 17 mars o musala topona babengisi biso nyonso tokokende tokozala na nkamba yango moni tozosenga soutien bandeko na biso o baza mepai ne bepai o bamoni pe aza mwana ozone aza na Angola aza na Porto esengi pe mokolo wana participer na biso ekozala esengo mingi mpona kokumisa yawe biso nde tomona ikilito tomona bozomona biso totelemi awa toza ba ancien oyo ya ozone oyo totikala mwa moke oyo totikali tomonani tokosenga pe bandeko mosusu pe bazali ebele na kati ya ozone awa na mbanza ozone me bamonani te yango tokosenga mbala sima totika musala oyo po oyo tomonela pasi mpona bato mosusu te biso nyonso tomonanaka mikolo nyonso toparticipaka nzambe akofuta biso lufutu na biso ndenge esengeli mais soki tozokima yango tozovanda na ndako lifuta yango kozwa mokolo nini kombo okomisa na Afrique ozone otika yango kaka boye bato mosusu bazwa na bango yango yango tosengi le 17 mars biso nyonso tomonana na bandeko na biso nde toza boye totelemi awa ndenge tomonani baoyo mpe baza na ndako oyo bamonani awa te tamba komona bilili komisa mbala sima bamonana mpe le 17 mars biso nyonso toluwa ata mituka misatu mine biso nyonso tozonga vraiment tozongela mosala na biso ndenge esengeli na banzi naza na mingi ya koloba te na suki nanu wana mbala sima nde tokoloba mingi merci.